Bino po ya kolanda sango ya biso ya mokolo mwale lozulu na televize lokule ya Kongo olukota lalingala tufungula sango ya biso ngambo ya bapulisu bengba mokondi kinsha sabaye bakanga kilioko lipinga ya bandeko baye bazali koselela kana bana mboka bakala te ya maponomi ya lokuta uto antenne ya Gombe bulaipa sango na JTLC. Bapulusu ba yenguba mokondi Kinshasa bakangaki mokolo mwalelo ya tuku ibale na mwambe sanza ya zomi na moko lioko lipinga ya bato baye bazali kopesaka na bana mboka bakala te ya maponomi na kombo ya seni na 10,000 francs ndokande ye moko seni ayebi yango te pe mosala yango bazali kosala yango uto antenne ya Gombe ndokande okati ya bato bango ezomaki na mwana mboka Papinyati Mpolo ona mikolo mileki asalaki mpe onte ya seni kasi azalaki ye moko te azalaki bongo elongo na bapulusu basato okombo ya brigadier chef Nzuzi Kinzunga Nzoli Serafin Mwanda Mwangala pe Gloire Mbala Luyeye na boye babandaki kosala mosala na bango boye bapulusu baye basato bango nde bazalaki koluka bakilia to pe bana mboka baye bakozala na posa ya bakala te mpo ya maponomi bako kamata 10,000 francs epai ya bato bango pe bako meme bango epai ya mokondi ya bango Papinyati mpo ya kobimisela bango bakala te lobi na yango elandi kuna na antenne ya Gombe eye ezalaki esika ya seni azalaki kozikabola bakala te eleko yango eleki na yango bazalaki kosalela bisalelo ya kala ya seni ba imprimante misato ya 2017 ordinateur moko pena maketi ya kala ya seni mbona seni bana mboka baso baye bakozala na bakala te oyo seni ayebi yango te bakokende na maponomi mpona kopona te na boye soki moto akokabulela bango bakala te ezali kaka seni ye moko lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana na sango mosusu mokambi ya bapulusu ba engumba mwana mboka Blaise Kilimbalimba azalaki na masolo elongo na bapulusu kasi pa koyeba nini nde asololaki na bapulusu ba engumba elongo boleba sango na Laetitia Bilepo. Mokolo mwalopi moleki mokambi ya bapulisi engumba mokonzi Kinshasa mwana mboka Blaise Kilimbalimba azalaki na masolo tope parade na bapulusu tina ya lisolo yango ezalaki mpona koyebisa bapulusu ete esengeli na bango kosala mosala malamu ya kobatela bana mboka engumba mokonzi Kinshasa na eleko eyo tozali nango ya maponami pe posa na ye ezali ete ya mona bana bonso ya engumba mokonzi Kinshasa bayeba na kobika na sekirite mwana mboka Blaise Kilimbalimba amipesi mobimba na tina ete bato bayeba na kotosa mibeko ya mboka na eloko tozali na yango olibaku yango akubaki na koloba ete susi na ete ezali bapulusu base komporte malamu na bana mboka na mayematali sekirite na bango pe biloko na bango na eleko elektoral epai esusu abetaki sete makasi mpona likambo etali ambuteyage oyo ezali koyingela ninguma mokonji Kinshasa pe alaki ete mokumbi mutuka pe tukutuku nyonso oyo akotosa cause de la route te mibeko koko ya liboso na ye pe akobaki na koloba ete ba deploye boko bato na nzela mpona koyeba na kotelemela ezaleli mabe ya bakumbi mituka pe bakotia maboko epai ya moto nyonso oyo akotosa cause de la route te ya solo makanisi ma ye mwana mboka Blaise Kilimbalimba azwi ezali malamu kasi ekozala malamu soki maye asili koloba etosami epai ya bapulusu pe pa ya bana mboka lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Mwana mboka Jacques Ndala moko ya bankumu ote ya lingomba politiki ya ensemble pour la république abeti lokole na tina ya maloba ya tata episkopo ona atalisaki na koloba na tina maponomi mazaliko ya episkopo Fridolin Ambongo tolanda ye ndinga betaki lokole oyelobeli ya Serafin Iyonka epe niwa pezo
Maloba ya tata cardinal Fridolin ambongo natina mapona mima ima sengali ko salema. Na sanza ya somi ya ibale ete ndenge azali komona mapona mimango mako salema te. Na boy soki mapona mimango mako salema eko zala mapona mimoko ya malamu te. Maloba mango mazali ko si sabayi politike soyi na munoko talakatina mkolo mwalelo. Tosolola kina mwona mboka Jakindala oyo azali moko ya lingoma politika ensemble pour la republique. Yoka ndenga beta ki lokolepo na koloba poyi. Mungu basa la politike na zuwa na wotena mabe. Nalikundi. Tata cardinal azali informé que le gabiso. Azali expérience que le gabiso. Bisika kota kanga la okota te. Bisika oya fanda la osara batu oba yebuma kambune mbe kumbe kwa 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 na yebite. Na kati ya semi, ayote za yatina bana ya melimo. Oba zana ba dole nyos. Na yebisi ya tata kardinal mwende oke mwende oke. Amu tabibede la te. Yangonga, na kanisi yete, oya lebi, esemi kutala kutala le minyonya, kuyo kamela, tout à l'heure, les amis, et là, les biens là, que nous avons gouverné le voilà, moyen. Peut-être que ce sont les voilà, baillé, qu'on était, la solo, il carata les amis, et le caratouana, il veut qu'on a dit son débat. Et pas y'a sous Jakindala à FC été, à cause de la soki moukete été, na moukolia le 20 décembre, ma pona miangoma kwa kosa le maté. Pona y'a, à sali komona teke dialogue et salim. La canisse était, ils allent soumis, ils allent binga, ils allent babé. Et le gouvernement a mboka oyo durant que Félix Tshisekedi n'a pas eu ministre naye bazala na biso mama de conduire mon peuple constitution le dit au conseil en voulant ni tambo au telemi sans la mboya ni tambo na biso au sein du bavese bien kan oya sika je vais aller à suka au pays ce que tu na mboya ni tambo koki et c'est même au sal de sa matonimi ils ali ma copie à gouvernement ça n'a pas pour nous bah il est tombé na budget 16 millions milliards 2016 milliards, nous devons faire la polémique. Nous n'avons pas d'accord avec l'autre. À chaque fois que nous avons dialogue, nous n'avons pas d'accord avec le dialogue pour l'autre. Parce que nous sommes venus à Mboka, nous sommes dans le système. Le Lengo, le Rwanda, le Yokanaka, le Pessa, le Bokonji, le Baninga, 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 Lokole ya Congo, dakisa ya mbongwana. Tobongo la sasa epi moka popola kwa epi sera biyote mama Riziki Musha Galusa Ivete elongo monko na mwana mboka po ungu malamba gile ya lingomba politiki ebenga mibongo AFDC abazalaki mokolo mwalobilo leki na kartier da kartie lonzo pona kofungola misela ya babamu ya basila kibongo kotonga buleba sango na serafe yonkai pe niwa pezo tokubila bino maloba ya tata cardinal Fridolin ambongo natina mapona mema ima sengali kosali Zete malamu bako yebaka yango na mbuma na yango. Kasi moto malamu nde ayeba na kana misala o ya kusala kana miso ya bato. Tozali awa na komini ya ngalema mingi penza na kanluka. Wapi bandeko ya kartye lonzo na Kongo bazalaki na kokoso. Ya komimoni sama katango nyoso pambate izalaki na mai moko oye banda kukabula bango. Oye banda kupesa bandeko ya kartye eye mibale pasi tango nyoso. Na boye loko la mama malamu amesana kitango nyoso kufanda peko liaka na bato. Likambo ya mayu oyu epesa kaye pasi tango nyonso. Nde azwaki mukano ya kosale la bango gbagwa moko na tina ete bazala na kimya pe mamona na katango nyonso. Nzo kande mkono lobi loleki mama Riziki Musha Galusha Ivete, kandidate depute national numero 501 na Lukunga, pe lisusu kandidate depute provincial na Munga Fula numero 116, elongona muninga na epo ungu malamba gilen. Oyazali bongo kandidate depute provincial numero 195 na komina Ngalema, bazalaki wana mpona ko inogire gbagwa oyo kaka ndenge bilibe zali ko lakisa. Wapi bavanda kartye luka batondi samaki na esengo komona musala ko sale mampe ko pesa batu oyo longonya kaka ndenge bilibe zali ko lakisa. Lokole ya Congo, dakisa ya mbongwana. Na sanze ya somi ya ibale ete ndenge azali. Tokotika la sena komine ya Ngalema mingi penza na kartye kaluka sase pipuwa kula ndalulenge kani bana mboka babeta ki lokole elongo moko na mama Riziki Ivete bulebwa sango tokubina yo sirafe yonkai Tikala bobele na ngambo kan luka pona kolanda lolenge bavandi ya kan luka mingi pensa ya quartier Congo Pelonso ndenge babeta ki lokole na isengo mutema Kombini bino no sengo mukako wa Amen Tikambo bosani antuka
mbuna na mbuna atake kufi elembwa na bana babanda kumona ngo amenye kosepe na mato veye sengwa tro po depuis bambule belé to va na kata quartier ya to mona na iloko te donc sengwa tro vende to moni mama yo kibiso mawa asungi biso na pont paix à ma casse, il y a bien, il y a durable. Honorable, vous avez dit que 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 vous avez dit. Et pas Jésus sous Riziki Mouchagaloucha Yvette Abakisa Kibouye. Topé sa ki population ya quartier wana, na mopanzi ya quartier Congo, pe quartier Lonzo. Ba zala ki na besoin ya pont, et zala ki eloko moko et salema ki outa kala. Mais le lot loba ki toya ko inaugurer maintenant que ba misala esili. Ba de quartier na ototangi Lonzo na quartier Congo bazala ki na ba problème makasi. Surtout tant mbule banda ki kobeta ezala ki passe pour que ba traverser mai oyo e kaboli ba quartier wana. Biso tellement totena kana développement à la base. Tolobi to tiela bango pon wana e kosunga quartier wana e se développer. Mouvement entre les deux quartiers e kozala facile. Et en plus, biso tolobi to travaillera toujours pour l'intérêt public. Bongo mouninga waye poungu malamba Guilin, candidat député provincial numéro 195, à Sukisa ki pona koloba ete. Entre les quartiers Lonzo na quartier Congo. Sorota il lasse au monde batou bande koleka, misou bazo zoka, misou anoka ta biente. Tobi ke bapa ya bayaka. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana bana benguma mokondi Kinshasa bapesa ki makanisi mabango oboso ya elobeli ya biso na tina ya eleko eyeto zali na yango ya masanjo limpute tozali kokende o maponomi mazali ko ya tlanda bango ndenge babeta ki lokole o elobeli ya dedi mujinga Bane ngumba mokonzi Kinshasa ba pesi makansi mabango moko mwa lelo uta komini ya Gombe lolenge molulu mwa kobele la ponangai ponangai tope campagne électorale ezali koleka eleko bazwaki maloba boko bana mboka moko sima ya moninga batelisaki makansi mabango na koloba ete la campagne nazomona ngo eza mwa timide par rapport a ndenge ezaki liboso tozomona ngo penza te. Okende neti samedi nazaki na bandal nazomona ka namoni deux personnes ba osa campagne namoni muyaya namoni soki mususu wana namonga fule sianga la vandara namoni nanu te na villa en tout cas pendant la journée namoni moko kaka to comme déjà c'est 15h namoni kaka cortège moko ele kanaki je ne sais pas pourquoi on dirait l'élection zali on dirait l'élection za te tous est bâti mboka na biso na jeunesse na biso bango bazali kotala kaka popularité kote bo tandis que popularité toyebelaka nango na kati ya ir na yango nde elakisaka ke tel il était populaire par rapport à tel c'est pour cela preuve wana ezali par ir na mutego lakisa mais bango bakoti na kati ya makambo bango avec les candidats aussi au lieu de nous parler de leurs projets de leurs poids qui sont préparés pour 2024 bango bazali kaka oya boiteli oyo oya zomiseli oyo tozo mais tozo comprendre te nani yango toko yiko pesa mboka oyo ame mabiso lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana na sango ya sai sasa ipe tolanda sango.